Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV. Réflexion avec R9, Fabrice R9, Fabrice. Mobali Mateo, Balingaka, moi c'est l'olanga ninyango, nengo salanga yeleki makasi. Kaboulo TV yo, Lumière Kaboulo, réflexion. Réflexion, double CD Fantomas, Mayo. Il est là, il a toujours. Il a s'abonner, chaîne les amoko. Ça c'est dit, on a s'abonné. Bon, mon yango, YouTube, tout ça, moko gaga. Réflexion, trop bandela. Réflexion, réflexion, lumière Kamboul, Yangwana, Balai qui est ça la biso bien. Tous en simanapo. Et ça la G. Bongo. Toujours. Mbote bakambi ya réflexion. Pena bandeko nyonso tolandaka réflexion. Naye ko répondre motuna ya semaine. Oyo etunami. Lisumu nini oyo nzambe alimbisaka. Pena oyo alimbisaka te. Bible eloba na biso. Tata na biso ya likolo. Ye angengisaka moi na ye na bato ya mabe pe na bato ya malamu. Anokisaka mvula epai ya bato oyo basalaka malamu pe epai ya bayo basalaka mabe. Pona ozaba réponse ya motuna na biso. So tofunga ba Bible na biso totanga na Matthieu chapitre 6 verset 14. Kuna balobi na biso, pamba te soki bolimbisi bato mabe oyo basalaki bino. Tata na bino ya likolo akolimbisa bino pe. Kasi soki boboyi kolimbisa bato mabe oyo basalaki. Tata na bino akolimbisa pe masumu na bino te. Toke na 2 Chroniques, chapitre 7, verset 14. Kuna balobi na biso, bongo, soki bato na ngai, bato ya ekolo oyo na pesi kombo na ngai, bamikitisi, pe babondeli, soki baluki ngai, pe batiki banzela na bango ya mabe, ngai Yawe, kuna na likolo na kolimbisa masumu na bango. Donki nzambe alimbisaka masumu nyonso. Me alimbisaka masumu ya moto oyo a reconnaître mabe na ye pe apusani liboso ya Yawe nzambe asengi bolimbisi. Wana nzambe akolimbisa ye. Me soki mutu a reconnaître mabunga na ye te. Nzambe moya limbisa mabe na ye eza te. Pe esengeli toyeba kolimbisa bato oyo bazosala biso mabe. Pona nzambe pe ayeba kolimbisa oyo eza mabunga na biso. Me soki toza bato oyo tolimbisaka te. Osenga nzambe bolimbisi. Ye pa kolimbisa ote. Bible na biso clair. Na ba verset on a pesi. Totanga. Tokoyeba kozwa réponse. Ya motuna na biso. Donc, nzambe alimbisaka masumu nyonso. Me alimbisaka moto oya reconnaître ke na sali mabe. Aye kosenga bolimbisa epai ya Yawe nzambe. Nzambe akolimbisa masumu na ye. Me oya boyi ko reconnaître mabunga na ye. Nzambe pe moye alimbisa ye ezate.